Mbote bandeko balandi ya télévision lokole masolo esika nyonso bozwami. Merci na bino ndenge bozo continuer ko s'abonner na site na biso ezolakisa ke vraiment bolingi programme oyo tozali kosala. Merci na bandeko nyonso bapesa biso ba encouragement oyo baza décourager pe likambo te tokolemba te ezali mosala oyo tozali kosala mpona koedifier e communauté na biso esika tozali bongo libanda. Merci na autorité morale ya ba mongo nyonso tout mon ami personnel Didier Djenga Barabas ya mama Meta Mukendi talaka atu mongo abala muluba enta comme si maman muluba mongo c'est ça la réunification du pays unité nationale nde balobi tosala biso nyonso bomoko. Merci na soutien na yo pour na radio lokole masolo ozali kosala tout étant autorité morale et ba mongo nyos tout. Merci na ba encouragement wali kopé sabiso, ça nous va tout droit au cœur. Merci na mama Gert Soki fan munene ya radio lokole masolo sika ozali bongo na province to bosanite Etienne Mundele immigration tour à Sedek Etienne Mundele mbote sika ozali. Voilà. Bandeko lisole lelo epesi pasi epesi pasi toye lisusu ko penye bino ndenge balobaka to penye faut to penyaka bino kaka to bando penye bino tina suka molongo to penyaka kaka mutu apesi biso lisolo azali congolais te azali zimbabwéen mais boyfriend na ye to copain na ye azali congolais nde apousse ye aloba makambo wana makambo nini esengeli aloba esali pasi bandeko ezalaki na tongo ya lelo kaka namoni fone le numéro na yebi tete mazaki mwa busy boyebi ke tozo s'occuper beaucoup plus makambo Twin Family Fashion griffe ya mwana mboka oyo sala fureur na Afrique du Sud, Afrique Australie non surtout Twin Family Fashion surtout tele na griffe ya mwana mboka et ozala kitoko trop fone le na yambaki te zaki busy na ko rappeler un peu plus tard na yambi mwana mobali mo congolais ndeko na biso congolais afandaka na Yoville et Yoville nde makambo Nouvelle City ya mokolo de Djobour na leli que ton âme repose en paix. Yoville nde makambo ay papa Fiston Boni lisolo moko eza en tout cas il faut beta na radio lokole ya lelo pour openye bandeko na bi lisolo nini papa kaba lisolo ote lisolo za pa na ngai te mutako beta lisolo ezali bongo girlfriend na nga to copine na nga aza nani aza ndeko na biso ote ndeko na biso te aza zimbabwéen. Ça va? Pesa le téléphone à expliquer. Expliquer ngana bokomi boyfriend na girlfriend ndenge nini. Abino na ko expliquer yo. Abomoni girlfriend na nga siko to copine na nga oyo. Azalaki copine ya muninga mususu congolais. Mais baboyani asali coup d'état amelie ba mbongo. Amelie ba mbongo yango pesi kanda afunda makambo le kaka. Na afunda susu makambo nini ndeko na nga beta lisolo poto pene ba na Nzambe. Atuni existe na ngai yebisanga qu'est-ce qu'il y a wana to son anglais menga na osanga na otsango na lingala pour na compréhension ba tunyo surtout alobi na saki na copain na nga wana ya congolais afana na yo vito bombe sika afana ka meto ko détailler makambo sika ngoma ndeko salama alobi nga na sala ka bongo na hotel na guest house yango batinde biso na photo toza nango awa basito so situé ka sika ezali po tokotanga kombo te business ya bato po tolingite business ya bato ekweya bandeko baza na Afrique du Sud ba guest house yango eza entre Branfontaine na Bruma à partir de Branfontaine oyeti na Bruma na katikati wana guest house ezali wana abi muninga na ye to boyfriend na ye akala wana congolais qu'est-ce qu'il faisait abandaka kotinda do azalaka na ba fille baza presque 10 bon basala na guest house wana basalaka ndenge nini ndenge bato bayaka passage na guest house na hotel boye bokoti na chambre bosali bokosala ba préservatif oyo bautilisaka wana yobi so sali préservatif oyo chacun na kati ba sperme tikalaka na kati wana
bande comme ça ozomona pango sika ka ju abwaki na bin na poubelle za kawana bango bande ko zwa ba préservatif wana ya ju ya ataki ye moko te bazaki au moins 10 ba ko zwa ngo bakela ngo bapesi boyfriend na ye wana boyfriend na ye wana abandaki komema yango epai ya mutu mosusu andaki kotinda ye alo ye mutu yango aza congolais te aza mutu ya West Afrique toboyi tonga kombo West Afrique na West Afrique bazali ebele baza bacamerounais bazali babéninois bazali balibérien bazali mais toboyi kotanga kombo mpona koconserve business ya mutu ayi boyfriend na nga wana patron ye mpe azalaki sikoyo gérant ya hotel mosusu ya mutu oyo tolako memela basperme oyo anomela basperme wana kutu boss na ye boss ya boyfriend na nga kala wana tellement andaki kosala mosala bien yaki kokoma ke asombelaki ye mpe esika moko lupango moko na Yoville lupango moko na Yoville wana kaka pembeni kaka ya bawenza ngambela ipare atongela ye mpe mwa guest house mokie wana bénéfice oyo aye mpona nini mpona mosala oyo basalaka epesi pasi soki na bi ebandaki kosalama ndenge nini abino ebandaki kosalama boye biso oza bafemme de chambre soki bato baye afuti bakoti na chambre na bango ntango bokosilisa bosilisi bokosala mbamba oko mibale bozobwaka na poubelle dasbin wana biso ntango tokoya tolokoti yango totia yango na sachet très bien toambala yango toke kopesa nakepesa boyfriend na nga wana nazalaki na 10 bacamarade na nga bazimbabwe epesi pasi bandeko ye ntanga kozwa yango akokende kopesa chef na ye wana bandeki kosala nango nini chef na ye wana abasana ba business ebele donc ye kuta apesa biso bachangelaka ye mbongo donc ye ndenge ali wana donc millionnaire akosakana te atonga bageste akosa minene asalaka na basperme wana nini yango epesi pasi abesali kende ya kofunda mpo epesi nga pasi natali nga matali mais comment est-ce que nga mutu naza ya base en fait nazalaki nga moko te nazalaki nga baninga mosusu biso vi na biso etikelaka ya ndenge wana mais ye boyfriend na ngai azochange bamituka ti basombele na lupango ate guest house achangeaka mituka ngai ata mutuka mwana aza nango te mais biso nde toza na front tozozwaka biloko ya bato wana tokendaka nango kopesaka ye epesi pasi natuni ye bo ntango bande kozwa yango opesa ye wana abanda kofuta bino kombi alobaki no soki oye na sachet moko oyo eza na préservatif moko eza na basperme na kati oyo etoboka te eza 1000 rand donc oyo moko apesi ye 1000 rand apesi kuna soki opesi ye 10 oza na 10000 rand soki ye apesa biso ba 1000 na nini wana oni ezalaka batour te abi na kati kuna eza bachambre ebele basecteur betre ngai na kosala esika moko eza na betre na 5 chambre kaka bon 5 chambre bato bazoya passage par jour na esi bandeko kopesa combien par jour bandeko kopesa betre ba 10 so moninga na nga apesa mpe 10 combien mais tellement nga nai girlfriend na ye abandeki contribuer nga apesa nga mbongo bien te yango epesi nga kanda na funda na bana oluka occasion nini na kobimisa tolema sikoyo toyo kokóma mikolo na boyfriend mosu ya congolais yango esalaki nabimisa basekre wana pasi bandeko pasi bandeko pasi bandeko guest house yango eza entre Braamfontein na Bruma esika makambo oyo esalamaka bandeko tokeba biso bato olinga okota na hotel okoti na hotel okutani na mwasi osangani ale ozwi préservatif wana obwaki na dasbin wana tokeba ndeko topekisi mutu moko akota guest house te topekisi bino te mais tozopenie bino kaka ndeko soki bokoti kuna kati bosisi makambo na bino zalaka kefu nde baloba na anglais zwa yango linga préservatif na yo bima nango kende nango soki otiki kuna buzobe continue nga natuni ye siko ayo fundi boye totanga boyebanaki okontinuaka kaka kosala yango abi te nga na kontinuaka soki kosala yango te mais c'est fort possible que bamaster mosusu wana bakontinuaka yango epesi ngai kanda sikoyo azwi telefone azongiseli sikoyo boyfriend na ye congolais ou actuel abi ndeko nakoki te natali makambo nakoki te ngai mpe kutu naleka na guest house wana yango kutu omonaki nalingai kolinga petit oyo nakana esiko ya zimbabwe oyo donc seke ngai bazwa baplan na nga bazwa baplan na ngai sikoyo ngai nalanda master wana ya congolais wana
na yeta mbutu to ngani po peut-être ba so ba plan ngai so na kolanda ndenga ni na preuve te ba so ba plan ngai master mutu yebi ba yemba kaibe ma trop bayemba kaibe ma trop aya rappela mukili wana na place tungulu moi sans aussi moi biloko biloko mike mais nzoka ali mbongo wana azoka ba spare ma batu azoka pesa bongo sona yekuna et puis si pasi ndeko apesa ke ba préservatif wana aza west africain to boko tanga mboka na ye mais ça ma business ebele ba changer la kaiba mbongo doki aza pena patron sakanati intouchable et puis si pasi bandeko et puis si pasi ndeko wana sana pasi azolela tellement yepa kota kuna trop donc c'est que bazo ba plaindre basala na ngonini abili tata ya sadek no morning awa ngana na sali 15 ans na mboka wa Afrique du Sud mais vie na ngena bien te yo mois de voilé à sali 15 ans vie est bien te et bon yo ndeko otala nga yo po que na ba guest house wana eza auto repérer na tronçon wana bana de Branfontaine ti na Bruma tiko yo okota kuna petro tomitala ndeko tomitala omoni pono ya mboko osali 15 ans 20 ans mboka toyaka koluka bandeko bele baya na sima na ba s'épanouir bazwa pe vie batinaka na Congo musu bazwa o bayaki nango kozwa bakenda biso ya miso bana toya mboko koluka na nzozwa to bundaka kozwa tito kozwa kaka yo siko mboko mke kozwa kana osali musala okena obebisaka na guest house tala siko peut-être bazo ba plan na yo bakeno na monde invisible yango na moyen vie na yo évoluer ça te to accuser mutu te to eka ko peigner bino bandeko congolais non seulement congolais bandeko tout ba mangala ba bina guest house yango ba mitu ke défila kuna fort entrée sortie nzoka bazwaka ba préservatif na bino wana so bosilisi bakena ngo pesa mutu préservatif moko ezaka 1000 rand soki pasuki te soki pasuki 500 rand vraiment yo ofuti mbongo na yo okoti osali ba besoin na osepeli mais bazwi ba plan na yo bake osala ngo mbongo yango to mona mutu mususu mwe asala ba avion tellement trop na jobu to mona awa to mona ka makambo ebele trop et comme tanga libala azobota te peut-être bana tout bazwi bango kuna peut-être chance na tu ya vie bazwi bango kuna ozomituna obandi kokanga banoko ndoki na kisasa o nga bana ya jobu awa asala keloko moko te o nga bana ya awa okoki to kosa mbongo sipe na mbongo yo musala wa kopanza mbongo na babar na baboîte mais nzoka esprit wana wena kotika kuna ezobenda yo to penye bino mandeko otika makambo wana to pekisi mutu te akende na ba guest house kende kuna zala mayele somba pe préservatif na yo moko kota na kuna surtout ba o kona okuti na préservatif na kati kuna sala attention et ça va triquer na kati wana et ça va triquer d'autant que cela tango okopera de bon esprit que non pour tika motika la wana ko bimate mais ce ko ina oya yo sombi na boutique okeye kuna ça va prix peut-être esprit na boza la hote aussi si makambo na obie o ligne wana t-shirt na poche kendo ko bua kalibanda ko tika ngwana soko tika ngwana a kamunuko bisto eka ko peine bino lisolo oyo wuti pas congolais vraiment t'es pas zimbabwe mais via à travers de corruption congolais et puis pesi kanda a panzakaka azolinga kene ko menacer siko mutu apo kombo ya type wana manager ya ba guest house ya mutu wana mususu wana na mbongo wana tozana ngwao tobota na komona ye toboy problème et ça business abatu biso tozo pa ko diviser te mais tozo ka pona ko sangisa ko peine batu et puis si pasi to ko peine bino bandeko ya bakambi ya communauté président Javier Bengo président Ernest matuna ngai lokola ba commandant Anderson ba président Mingiedi papa Tembo 5 étoiles bo funga na misu tala makambo eleka na communauté boza gidiba bo benda ba jeune matoyi musu na ba père de famille mona na père azana mwasi na bana pena mais ononga ke mo couple pressé na leka na guest house wana ba kozo ba plan omona kama ba simba na famille njo leka kuna ba so ba plan tout yo gidiba te ko pene bino lelo et pesi pasi bandeko et pesi pasi soki okoti kuna
Joie, ça na yo, joie ba préservatif na yo, ba déchet na yo, bima na yango. Soko tiki kuna, buso bezala kuna. Merci na bino so bolandi biso pona mokolo lelo soki wana tozalaki mokuse to ko pene bino lelo zaki prévu to beta lisolo mususu me ndenge lisolo epesi pasi kasa no tika to pene bana nzambe na bandeko ya communauté mbangu pona bazunga so makambo ante bandeko to s'abonner massivement na radio Lokole TV, to s'abonner massivement to sengi bino mbongo te s'abonner kaka, ça ne vous coûte absolument rien au s'abonner kaka pona ko support émission. To s'abonner pe lisusu po partenaire na biso to le kapa na bango pe susu Mamou International TV show, to s'abonner pe kuna na epai ya Papi Gen to le babi officiel depuis Paris, to s'abonner na ba site wana ba site auto pe sur information vraie bandeko to betaka ba histoire vraie kaka o salami histoire lokuta awa te biso makambi ya solo kana to betaka awa soki osala l'histoire ko pesa o eleka na vie na yo to ya vie ya ndeko na yo pe bobenga biso numéro na biso ezama bobengaka biso bandeko basona na biso na audio numéro na biso ezali plus 27 67 64 320 85 bobenga biso bopesa lisolo esika mabe komeli yo kolinga te komela ndeko na yo linga ndeko ase sauver yango nde bolingo entre biso tosiki wana lelo. Merci et à la prochaine. Lokole bandeko tosukisi awa pona numéro ya lelo ya Lokole tika tosukisa bongo na matondi et pas ya autorité morale ya ba mongo tout partenaire officiel ya radio Lokole Masolo Didier Djenga Barabas l'unique et le seul ami oya supporter radio Lokole Masolo chap et ciao.